Longwa, longwa kaka bongo. Eza kilo. Ngai naza mwana oyo ya mobali, papa. Ndenge oza komona ngai, naza kosouffrir, ça fait déjà 3 jours. Papa na biso na mama na biso baza kotela ngai su biloko te, naza kodia te, naza kokemba boye. Papa, kosaka na ngai te, oyoki? Mwanga kwa na telemi awa, mwanga kwa zuba osalanga bazeda te pwani. So osala eloko, opesa motu te, okutika mbala moko te, ozobimisi 1000 fois, opesi mwana oyo. Ale naza osengo, ozotiake maboko na poche, olingo opesa. Bayaka bongo te, papa. Bongo, papa, oza bandeko mibali, fo tosunganaka. Nalobi yo koya, oza koya wana, oatake kaka ngai mbala. Papa, limbisanga. Eza na sens te. Ezaka kolekana, nalekana, alimbisanga, pardon. Alekaki aya kolekela ngo kaka. Pardon. Oh! Hey! Feza TV RDC! Feza TV RDC! Abonnez-vous! Maman. Abonnez! Yaya. Abonnez-nous! Maman. Abonnez-nous! Yaya. Abonnez-vous! Yaya. Abonnez! Maman. Abonnez-nous! Yaya. Abonnez! Yaya. Abonnez-nous! Yaya. Abonnez! Maman. Abonnez! Abonnez! Yaya. Abonnez-nous! Maman. Abonnez! Yaya. Abonnez-nous! Maman. Abonnez! Yaya. Abonnez-vous! Yaya. Abonnez! TV! Abonnez! TV! TV! Abonnez! TV! Feza TV RDC. Abonnez-vous. Abonnez. Abonnez-nous. Na natikela papa. Nga. Omoni oyisa monene. Oh. Batase. Vraiment bilamba na yo. Oh, lungwa. Est-ce que ezaka bo? Eh, mais ça santé na. Mais oyisa mo monene. Ata santé na. Ah, Nzambe na Asali. ngai. Tandenge yisela bana nga monene. Ye te na njuta oyisela be monene. Yabana. Mais ye moto alati yango. Ko ignorer na weko. Ah. Tala mwana, tala njitu na ye. Na mona na kuki. Na Siko mona. nga natuni ye, na alatekela bana. Na mona na kuki. Te, tuna ye, na alatekela bana. Nga. Bakangi nango ekomi na tai na. Ngai motu nalataki ntango naza kokende na value. Bon, siko naloba te, tandenge elamba na ngai ye monene. Elali njutu. Ah, elanda nzoto ndenge. Batase kusana. Osimba bino mibale. Kusana ti. Kusana. Esi napusana mbala boye. Kusana. Oh. Tito. Noma, noma. Kaka Kutamisa. Nongo ozokotela ye. Upusa mesa. Opusa pesa we. Kutamisa bana. Bango bango. Lungu alala. Elamba na ngai. Oh, kutamisa. Tokende na retel mpe. Tito. Kutamisa. Matasa lele mo ndo aka yango wana. Tito. Oyisa mo monene, siko Jamani, na olata mkono monene. nina kutamisa bincha mkono nina kutamisa. Lungu alala. Nabona mani. Ah, obebisi elamba na ngai. Eloko ipasuki te, mbatasi ala eza muvimba. Ibebi mkwana munene. Ata yo Bon, moko. ça va. Hein? Ma chakuna kelo mpa taire. Tito. Nonga kutamisa. Lungu ali mwana kutamisa. Nonga kutamisa. Tita problem nina bino pe. Lokwa kaka bapusa mesa ngo. Nga motu nazokoluka napusa mesa. Ata nina kutamisa toyo. Nzambe na ngai. Azali mwasi, aza kobongisa esika tukufanda. Apusa mesa soki apusila mudeli nini. Pusa mesa. Longwa, longwa kaka bongo. Eza kilo. Tito. Tito msamba eh. Moto asimbisa ye te. Tito. Totombolongo kasi ti change. Natika bilobila ye. Tito. Tito. Ti. Sala kasi dia ya tokende ko. Tito mimi sama. Nalata vraiment. Tito. Kenda kaka ta bilai. Tito. Oyo lwati wana. Tito. Eh, Tito, vraiment. Tito. Tito. Tosala te. Mimi sama. Tito mimi sama ye. Okay. Tito. Ti. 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 Tito. Mita, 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 mita. Tala ya konza mwana. Oh, mita, mita. Oh. Mami, Mesa ye abuyi. Yo ya mesa yo tata na ye. Naboyi Tito. Memisa misa. Nini nde azomona yo? Alingi kaka yo memisa ye. C'est que te vwanda. Mesa ngo ezali ya mabende o ezali ya palastike. Tito memisa misa. Tito opesa na kanda. Tala soki nakomi na interpretation awa keba. Tala. Oyoki d'abord si boyisi elamba na nga monene après ozozwa nga suka. Okay. Memisa yika. Mesa ngo eza nini? Tala, tala mesa tala. Memisa misa. Simba kuna ya simba wa bomemisa ko. Mama, ya kusimisa mwana. Alingi kaka yo. Omwana nini? Tulia kindoki. Alingi yo. Tulia kindoki ngana yo kaka. Koza bato misa talisa ndoki te nani. Simba ye awa. Tata tuki. Tena simba na Bon, Luka tuvanda onye. Tuvanda nde tozalaki. Tuvanda nona kicha. Te tusalaka nde tuvanda. Nga nazalaki kovanda te nazo déclarer la Yaka mama yaka. Yaka zunga boye. Nzambe ngai bomema mwana na nini na campus. Vanda otelemaki. Oza koloba nini? Elamba na ngai boyisi yango monene. Elamba na ngai yango. Elamba kende nini? Toza kokende nano mosika. Tito. Ale nga nalobaki na tokei tokei. Tokei. Eloko te eza ya moke. Tokenda. Nani? Batasala kaka likambo oyo. Nani? Kaka likambo oyo mpo tukenda. Nzambe nasali nini? Mema na meso yo moko. Tombola. Tombola nani? Ah! Bon, lungwa. Eh, okende wapi? Omoni na mesa. Akasi meme ko tokende ba. Mema na ye. Ona omema te. Mema mema. Mema tokende ko. Beta lisusu. Nani bazobeta nani? Mema tokende ko. Bakobeta nani? Batasia. Ah, naza na ta. Basula ilamba. Yaka nani? Bazobeta nani? Basula ilamba. Ah! Tito. Ya utima tokende. Ah! Oh! Chai! Ah. Naloba naloba te elamba na nga boyisi monene na la frade bokomi koloba na nga n'importe quoi sikoyo tayere ye wana combien akosenga po elamba na nga ekoma te Makambo ya ilamba na bakofuta yango bango mibale nde bakofuta yango. Makambo ya ilamba esilaki na ndako. Isi tobimi tosanza pasi. Yo kasi batindelo elamba na poto yo mona yango je Jean-Louis po akangela nga koli bango na barachidi ngai te oyebi kazwaka combien de temps Luba na Jean-Louis Ntukuma atinda mosusu wana ibebi. Elamba na nga de base yango wana. Kana esalaka soki ilamba ibebi la charismatique odi nzongi ilamba na ngai otindaki ibebi. Babase nzoka ndenge ezalaka wana. Yo namoni yo toza kosakana ngai yo. Nakosuta yo. Kanisa mwana yo. Kanisa mwana yo. Ozalaka kaka bongo. Nakogene yo. Yo tiake ka. Amoni ngai na mwasi oyo toza kosola aza kotya ebu. Nakomanke yo. Nani aza kosalela moninga? Nakosuta yo. Tito. Tel père, tel fils. Tel père, tel fils. Tito. Tito mibangisa. Tito mibangisa te mwana moke akobanga. Banga mwana moke te Tito. Oh, yo kaka soni te. Tito azali Kanga mwana monoko. bana wapi mikulu. Soki azosola na ye na grâce ya Mwana mabe moke eza wana. monoko mingi. Mwana nini? Aprofite koyo bando oswesanga nanga napeta otito nga ngana banda na kiti. Vanda kaka. Banda na ndako kaka be boyi kaka boye. Bangaka mpe mwana moke. Tito oza kolia menu mpo na Aida. Ozali moto akobunda na ye. Bosola na makambo toza kosola. Yo mpe talisa yango kote mosusu naza tata. Boni boye koni. Oh, ozotalisa ngango nde okenda ngo. Boni ko. Obongo kobonga makiti yango sikoyo fo otalisa ngango. Oh. Ah, nga zoba noti nga zoba na yo tindati nga zoba na yo olakisa otya ata mama na soki otya ngai. Vanda. Yaka kotianga mama na yo. Vanda, vanda, vanda yango wana. Vanda. Kote oyo te, balolaka ngo kuna, naza mama te, papa te. Oviyaka ngai. Vanda kuna. Omona ndenge naza na tension mabe. Sia, nokende bosi libumu esila. Elongwa kuna bongo nakende. Obima mupepeti. Osente yango kuka. Sia, na sente yango ako sente yo. Mokolo kala ya mokolo kota nga ko sente yo. Ya mokolo kota mukuse. Mukuse. Yo nde toya wa bana yo tolobi na. Yo bana na ki oza mukuse. Otala munoko, tala munoko. Munoko neti moto azo beta. Wakati nonila ti. Nafia mnonini nonila ti. Nafia mnonini. Kolela te. Tinto tinda masanga. Loba ti. Masanga ngo. Sunga masanga bantu bamela masanga. Oh, ngamna ngeli mjemba kuswana na mwana. Tito. Sunga masanga. Gracia. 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 Tinda masanga te papa. Pesa mwana. Ngai moko mama na yo nakuta yo. Oza na nini? Nayokilaka mpasi te. Oza na bien. Bien. Loba makasi te. Oza na njini. Oh, kende ba lumbu ya njini. Azokende njini. Bon, kende bandala. Oza na bandala. Oza na transport oyo okomela njini. Aza na kende bandala bazoloba na yo njini, njini, njini. Yaka na nini na nga bango. Kasi oza bileka machine. Siko bière nini ezali awa? Ina machine. Eh, machine kaka na mela machine. Ah, yo tika yo nini? Masanga nini eza? Castel ezali. Elis ezali. Oyo ezali. Sikoyo oyo amelaka eza. Bongo Balfour. Amelaka gene eza. Ngai na ngai. Totala elongi yango te. Machine na chocolat. Oyo elongi ya bière akufela yo awa. Amelaka te. Bon. Proposition boko bato minoko minene baloba. Mbakasiala sunga. Sunga. Mbakasiala. Nzamumona. Wana nani? Tosolola nanu kuya. Bon, tozala na respect du jour. Eloko tuyili awa, moto na moto atili ata. Oloba na yo yazalaka bakanda nezalaka bongo. Soki turungwe tosala. Ah! Kanda za kanda. Wana yuza ko intimida kitu. Ah. Soki tobungi awa ke na kao ya dese tozalaki na kosilisa makambo. Lomo pena koteta openye lomo angidi penda lokola ngidi nde nzela talanga miso mafondo wana otelemisa na nzela beto lomo penda kosutuka sia yuma papa mokuse na mokolo kota. Abeta tabeta ngati. Mona olobani, mona olobani. Siko moto akosala bindotina na ye te, tabeti olandaka na bindotina. Eloko mosusu ya liboso tokosala eza nini? Togarde nano problème oyo toza te awa. Nga naza nakoyebisa yo nabiso pe te, nayebi soko naza na combien te. Awa nazaka na 1000 francs, nayebisa yo 1000 francs kaka oyo nabimisi combien natia na mbongo nabuyi. Ntango napesi yo 1000 francs, olobaki nazali na mbongo na poche na ngai. Ozoyebanga calcul na ngai ndenge nazalaki nango, napesa ye combien natia na eloko bongo namona ke oya osenga nga mbongo lisusu, naza na eloko te. Ozolobi te oza na eloko te, sikoyo nini papa? Pesa na 1000 francs wana, nazali na mbongo ba 1000 francs. Siko papa yo. Yango wana nyonso oyo napesi yango nakuki te. Nalinga te oyo surtout déplace awa osenga mbongo, balobaka nayaki na mbongo te. Naza na combien? Napesi ye combien? Yoko otungisanga su te, keba. Likambo ezalaka bongo, tozwi yango, solution esili. Oza problème esili. Problème nyonso tozalaki nango tosoli mingi te. Napesa ye banda kuna ti oyebi nde nayebi bino. Ngai naza mwana oyo ya mobali papa, ndenge oza komona ngai naza kosafrire, ça fait déjà 3 jours. Papa na biso na mama na biso baza kotela ngai su biloko te, naza kodia te, naza kokemba boye, naza koluka ata 1000 francs nasomba ata eloko nalia natia na libumu. Naza koyoka nzala, en plus naza malade, bakangai ngai na microscope. Ndenge naza koluka ata moto ayede nga, apesa nga bakisi, nasomba ordonnance. Eza bapere na ngai. Babiloko mosusu oyo naza koloba. Wana makambo wana se elekaki nango, so opesi ye mbongo na ye. Napesaki yango, nayebi so ndenge nayebi so nazali na combien. Mpenza papa, Nzambe apambo. Nazali na combien, napesi yo combien? Eza lisusu biloko bato. Papa, kosangana na ngai te, oyoki? Mwenga kwa na telemi awa, mwenga kwa zuba osalanga bazeda te pwani so osala eloko, opesa mote, ukutika mbala moko te, ozobimisi 1000 fois, opesi mwana oyo. Ale naza osengo, ozotete maboko na poche, olingo olingo opesa nga eloko, ozala nini yango? Bongo nayibi yo. Bato nga nasenga yo, yebango nasengaka batrésor tumbula, nasenga bafadi ya mbrozo, yo oza eloko yo aye alati coupe lokola pantalon. Papa. Munganga wana. Yo problème nini? Problème nini nanga? Nazosenga mbongo, moninga mpe nazosenga mbongo, azotiate maboko na poche. Bandaka nabimisaki yango te, mpo nani azotianga? Mpasi na ye moko soki asimbi. Eza mbasuka na ya osenga, obimisela yango bapapier mosusu na poche, kotie moko boye. Yo yaka nanga, yaka. Okomema na ngambo. Nanzo rien. Ntango obimi na ndako na yo, bandeko kosenga bambongo, okanaki nga toza combien o? Toza 4, bongo ndenge nika ngai. Ebezo yao. Eza likabo. Pesa na nini mbongo na pesa te? Pesa na lakisa ye, pesa. Ayawa o papa na mwana bino, yo koza mwana biso. Azo yo oza nango. Tika ye esila. Bongo namona lisusu bando ya kosenga bambongo. Zila, numéro yango ezali combien? 089 31 09 98. Tika na kobenga te. Bayelaka bongo te papa. Kaka bongo papa, oza bandeko mibali, fo tosunganaka. Nalobi yo koya, oza koya wana atake kaka ngai mbala Bisanga moko. Papa, libisanga so. Eza na sens te. Ezaka kolekana, nalekana, alimbisanga ya pardon. Alekaki aya kolekela yango kaka. Numéro yango ezali combien? 09 98 18 09 98 18 70 29. Papa, nakupambo eloko, nakomongamba na yo, ozolekisa ngai yari boye nini? Yango papa, ye yo nini awa? Ngai nasengi, azokotakota maboko na poche, azoluka nini na mbongo na yo? Baposi na yo. Baposi na ye te. Te, tika ye. Kwa yo otelemi wana. Te, tika ye. Kulukaka te, kakusenga lukaka. Anga mbanga na ndenge aza. Nakokanga mbanga te, tata mwana na ngai. Te, tika ye. Yango lingi place oyo. Azali kizingi. Yango lingi place oyo, place oyo. Soko ozwa nani, yaka. Ye nde aza motema mabe, aza kotoxike yo, ye oyo. Ozwaki yango. Tufi na yo. Ezalaki Ah, merci. Papa, nakubambwa eloko. Moto asabone, bato basabone, merci. Navandi ala nati mbote ba. Naza na problème.